Il y a limitation, il y a blocage au nom de Jésus. Ekalo shopodos sabadaya. In the name of Jesus. Ego sobrodika palaba. Molimo ya selibape et la kela mimabe. Na la keli molimo ya selibamabe. Moto ya zame etu bayo yo molimo ya seliba na pameli yo alliance yo ya seliba na BBC le père qui es-tu qui dit non non kona mago o lingi babala te babala poani oh ezo sale ou pasi Olingia balate. Yoza noko. Yosiko yoza wapi. Ok. Molimo Monsanto. Moto ya molimo Monsanto. Et tourmenté esprit na yo place jali. Et tourmenté esprit na yo. Libere ye. Na lobi na libere li balane. Na libéré le balané au nom de Jésus. Na libéré le balané comme on a Jésus.